Oui, mais tomber résistance, tu m'as bataille de pèse. Nova. Résistance de Nova. Ok, oui. Nova va tomber, puis ma faute à Boba. Quelle est la bataille? Félix et Chiloma. Tout le monde est bisika, droit et monanité. Tout l'accès on habite en deux. Qui est poteau, c'est là-bas interpellé Bango, mais tout le monde était. Wana bakangete. Tant que biso to kozongi ça, bakoloba ete, tout zali bato. Tant que bazalaki infirmière. Est-ce que après ça comme tout $100, il y a luka ka ngonde ya koluka. Au monde que Congo ya lambongo. Ko koma kaka komi awala mobile na ye. Denise et wana bali ko pesa ba comédien biloko. Ba comédien boke ba biloko boko lia ba congolais ba ko sepela la moté. Et puis lelo soko moni ezali bangomi balé wana nde ba pesi division la kati ba comédien po ba bomana ndeko langa. Oyebi lelo ki sorcellerie eza la kati ya basi wala la mibali wala. Pola nini? Oya lingi nga bachanga na liste Olive. Oya lingi siko nga bachanga na liste Denise. O moni ndeni ba panzi libota. Bato bazaki censé ya koyokana mikolo mileki oyebi kezaki mama tobe na saisa yo pesi mbombo boyi na likambo ya baba Denise tala ndenge bakokotisa division na kati ya peuple congolais. Attention les comédiens, attention bande kolangai bomi batela boza la crédibilité bobunda nde musala na bino za valeur. Vous êtes des artistes, métier bon ça les métiers nobles parce que bolongolaka ba stress na banzo tabato ta oka muta seki wala. Ils ont contribué à la santé. Mais les gens qui ont monté, qui ont bobomani, boké la banda kwanganga, ba vie na bile comme ya ba courte durée, ba parler la bile ba kapasi, bozo tika ba la bile baza ko sesenga. Pour la nine, bozo que le koso ba kisi, ya domination, pour basi wala ba balé ba pesa ka bile ba biloko. Biloko yo moko za censé ya kozwango, mboko etonda kita. Tango nde oza mwasi boy, oza bonheur. Mais tala basi ya théâtre, est-ce que besoin dégager bonheur? Ba femme insensée, ba femme ya kosenga, ba femme ya miyibi, ba femme ya lokoso. Yo za la métier moko eza noble ndeko langa totala ba nigérienne to boite bandumba bazali mais tala bango lelo eza lokola makamo ba Denise ba osala soki Denise attaque première dame ndenge yo lobi bongo très bien dame na bino soki azalaki mwasi malamu oyo aza la simbisi ya bo mama elle ne peut pas faire ça. Et c'est mutu muso azate pas que le kopesa ki nani Denise biloko et c'est faut que nga moko la bima sur le terrain. Et c'est faut que nga moko la bina kande mama ako amo bini ana ebisi oh zo chance ko mona Denise bina oh mama maja na ebiso Denise ako bina mais tout le monde a kamoye maman présidente loko la soit facile te maman ko dans ce tout oh il fallait abetaki nzembo tout dans le bien Olive na 18 ans pouvoir Olive azakala ba théâtre akabela ka bango omoni congolais la congolaise place mutu ezate mutu wana na shit na bango bolingi ba epole banga komi ko pesa biloko ba pesa bino ya bien na sima mikolo bakufi misusu bakomela ba masque de vieillesse batula balinga ka bango te po biloko bozolia bozoye ba sens la ngote yango boni bakomi makembese ba ko bota bana ya mibali comité misusu bazui ménopause précoce pour la nini il faut amela ka ba pilule pour la nini aboyi nokite azo ka bazemi ya kobota tile lota mususu azaka na ndaka baboti tala ndie lokola bedashu balani ba pese bokonzi ezali ba congolais komboka boke abedashu patron bogose patron alali bango wana ebele kaka la kibogo sala pe atiki bango jelo eloko te ozomona alors mutu mo pa ya ko respecter mo na mboka ndenge ni yo sala ba potentialité na lobi art ko blaguer nango te ina ezali bato batangi art ba bodo ba elombe boni théâtre et koko comme c'est juriste yo ko mona ce ko théâtre c'est lo kapamba. Ote Baladia plus clair télévision, bah meilleur vœu Nabino so Baladia sur plus clair télévision. Grâce à une fois de plus à madame Nabino numéro ici Kana maman océan de la presse congolaise. Tout mes kakusouanaye bah ça on tout bah politique mais on a vu le provincial Kinshasa. Je peux pas commencer mon émission sans dire meilleur vœu à mon réalisateur Popola Yombe. Pourquoi pas n'abonner sur plus clair télévision, n'a pas directement invité dans un mokolo Mbote. Bonjour mon océan, meilleur vœu. Mbote mwana mboka nzambe alola vraiment lekala kopambola yo na kokanisa lisusu po ete toyebala kokutana kaka mpona koéclairer nde balobaka lokota ile français bana mboka bayeba vraiment kolongola politique ya lokuta politique ya mafingo politique oyo tokokoka te mais tokotiaka monoko makasi
vraiment elle est pas signée kasi pour la meilleure vie que l'on peut sa Kabila que l'on peut sa Félix que l'on peut sa Denise Olive peut ça ba député hein au ba kusaka la mbongo Congo biso na peuple to ko nyoko ko peuple so meilleure vie ko ko finga biso ba mama bino wana zo musebona maman aussi on te peut commettre les solo ba fête Noël eleki le lot tout ça le 29 décembre malé mais to comme le 1er janvier fête to bonne année na Kinshasa ezoli kala le nekani ndeko langa la biso ke keloko attendre micro pa ya Denise na Olive Leme soko tuni bango ba ko se répondre wango ki toko makasi po bango ba ko sepela na banteke oyo Denise na mobile na ye ba uta ko fêter tant biso to na couvre feu na biso so boyebi yango ya on a bifu busaka makasa ko yeba makamole kala mboka ya kangi biso me ya beteki fali pupa alongoli fali pupa la tournée na ya zaki na ngokuna na Ethiopie fali pupa ya pese $200,000 pour betele concert na OIA basepeli 20e anniversaire ya bana ba on habite bakala mapasa na ebite bala ba kimi balé o basali ba kokse 20 à 20 bana ngo ya Denise ya Félix to ebite siko mboka yele ba ben koni ndenge wana mbonga mboka keika ya boleya fali ya beti asilisi akei ba tourner na ye oso mona biloko ndenge ala siko biso to na fête yoko mona pepe congolais na ko souffrir te yo na banze o na nzelani opumbo na Moïse Katumbi apesi yo avion o pombo ki na oto tambo pa na nzelo mona ndenge ni mboke kufi mais en fait tuna Kabila ako fêter ba bengi China Rambo joyeux Noël China Rambo ako le garache ba peka tuna Félix tuna Olive tuna Denise tuna bango ba fêter biso courir à te ma yate to fêter ndele o sokola te maman c'est tout mon qui première dame na biso maman et Denise qui ah OK le première dame na biso asali don na comédien c'est une façon seulement de fêter avec la population mona mboka yo zo e combien pour pas mpanisa wa population a congolaise à part na habité tam sosa rwandaise on s'appelle ko infiltrer ndenge bilo so ça peut infiltrer mais to so wa congolaise grâce à toi yo ba pesi yo combien yo en tant que journaliste mo pandi sam obundela ka bango okoloba ba pesi yo te ba sombi batuna bango yango likamonga na ko tuna na lobie ah nzambela nga batwa IDPS maman Olive sera arrêté makile maman Olive kabeli bangombe maman Olive kaboli biloko maman Olive ela ba comédie Denise va lobi ko tikala te politique la bango babi yo soko tikela ko zamabe kota la méthodologie wana ozo ka biloko ko pesa ba comédie eli mabete to ko kila bango moteba likunya te bande ko na biso vous êtes des Congolais ce qui va pesa biloko ko boya te mais to ko boya nde modèle ba ko pesa la biloko na lobi ya Denise tango azaki ndole sapate na poto kuna Denise apesa nani mutu eloko Denise babandande ko latana na baninga ko kambana na baninga o elamba kitoko o suke kitoko tout ça les change pour babima est-ce que Denise akabela ta mutu sa euro tango Denise azali ko komba na hôpital ako sala musani a passa la mukila tango fondation azaki infirmière te azaki aide infirmière bande ko langa ko sakala te muta comme infirmière infirmière ezali kama mutu tende ko langa azaki aide infirmière o moni lokwa nde tozabo lelo ngapela ko kelanga poto na kei na ngakondima na pesa ka bampaka biloko na pesa bakolo bangaka nani akona tela mbala te minga ngala ko minga ngame est-ce que na munga limite la ngali sukola na lobi ya bato bakombola ka bala tapeka ba bilamba minga ngali soka lobi alingi fonction ko lobane na za infirmière na sala ka po yebi ko composer lo kisi po amona kango akoki peso ka za mayela ko ba pe ko beta tonga mais ça différent na moto atangi kelasi pas comme infirmière différence ezali ndeni soki mutu akotanga lobaki ndeko langa wazeko alobi mutu soki azotanga bokomi ko benge docteur na G1 ah to pesa kaka ba grade eleki alors c'est infirmière okomi ko benge docteur pour la nini to yebaka te maman nanga na lobi Denise la pesa grade lobi infirmière tango azalaki infirmière est-ce que apesa ka mutu $100 ya luka ka yango nde ya koluka omoni ke Kongo ya mbongo ko koma kaka komi awala mobile na ye Denise et on a balé ko pesa ba comédien biloko ba comédien boke ba biloko boko lia ba congolais ba ko sepela la moté et puis lelo soko moni ezali bangomi balé wana nde ba pesi division la kati ba comédien po ba bomana ndeko langa oyebi lelo ki sorcellerie ezala kati basi wala la mibali wala pour la nini oya lingi nga ba changa na liste Olive oya lingi siko nga ba changa na liste Denise o moni ndeni ba panzi libota bato bazaki censé akoyokala mikolo mileki oyebi kezaki mama tobe na saisa yo pesi mbombo aboyi na likambo ya baba Denise ozo comprendre siko bato wana baza censé akoyokala tala politique ba Rwanda ba biso division pour la nini biloko ebomi bango musala basala keze so na mbongo te musala basalaka ezala makambo ekosala te tala ndenge bakufi lokola banyama oyebi ke tilelo famille ya dadi ekota mbutu na matanga mwasi babengala bana bipai muta ko kipe bango elite pour la nini misolo la bango ya mfuti bo baki ko pesa la mabota emona ka yango te
14 000 dollars, 20 000 dollars, le quoi les bottes pèsent à rater, et puis c'est un bouton. Le balamoé, bas à ma bénéficiaire, ma bengali bango, le lot, bana ya dadi. Est-ce que maman Denise a ça qui est rendre bango visite? Bana ya pouloul, a ça qui est rendre bango visite. Bana ya oya kufara kula nani, comme on est qui va ça rappeler fantal comme et balé mundo eri. Balanda ka suivi ya bana wana, ceux qui baza malam, veut voilà tikala. Est-ce que bango pèse bango bilo? Talandege bako contre sa division, la carte va peuple congolais. Attention les comédiens. Attention bande kolangai. Bon mi batte la base à la crédibilité. Bon bundande musala na bilezo valeur. Vous êtes des artistes. Métier bon ça les métiers nobles parce que bon on a pas stress la bande tabato. Tant ka muta seki wala. Ils ont contribué à la santé. Mais les likolo ya mote ke talandege bobomani, bokela banda kwa nganga, ba vie na bile comme ya ba courte durée, ba parler la bile ba capacité, bozo tika ba la bile baza ko sesenga. Pour la nini, bozo ke le ko so ba kisi ya domination pour basi wala ba bale ba pesa ka bile ba biloko. Biloko yo moko za censé ya ko zwango, mboko etonda kita, minéraux na ebele. Olie yo bunda, olo ba ke na boy bo umbu wana liboko lengesa akala se, ponga na yembela kaka bango, o yembela kayo, na Denise pe ba ko yembela oh lobby peut-être c'est ka uta ki batulo so bayebi ba monika pole boy atape ba lobby la Congo ngo chance loko pamba c'est ko tala yeko sakana bilo yo yebaka Denise yo yebaki atanga zaki na poto tanga zala iko kombo la kula ba mbeto abango ya mindele yo yebaki lelo Denise aye a mbala boka zimbonga komi ko sakana na ndeko congolaise pour ni bozangi ba fier boy ko fierté zate omoni passe ndeko langa OK ba Rwandais politique la bango il y a divisé pour bango ba régner mais maman aussi pourquoi ba ningo le ba maman mi baliona ba lingika ba comédien bazaki pe ba comédien ba tu penses moi belé ndeko langai oyebi ndenge za boye ate pas la biso ba journaliste ba côté et pas la bilo surtout bazwe belé ba journaliste arrive gauche arrive droite ba ali ndeko langa baza kozwa bato bazo sala misala wana po bayebi au monde le quoi ça yebi sanga kaka ndeka sekisaka wana ya sai comment azana batu combien o basepelaka na ye attaque artiste et comédien et sobe azana batu combien mama Tob on apesi ye mbote mingi bisika azali azana batu combien via queen na pesi mbote baleya bazali ebele ozomona ba mama nanga alinga ba mama nanga bolingo ba mama na ebite ba mama monoko est-ce que baluka ba kufa na ebite soki bazalaka ba maman mo pepe na ebite so bakufa pour na ba miso bakufa ona mais na ebite so ki bango so bakufa mais ba o batika liwala siko yebi sangai bako benga bango tendenge nini po bango pe basala ba fanatique la bango ndeko langa kozwa ka 10 artistes et ça aux 8 milliers de personnes biloko wana siko bango ba préparer la mituna bango vie o bango ba ebite bango bazo matalikola mituna bango bazo diminuer bango po bango ba régner likola bango yebi sanga tango no so bango ba vandaka soki bapesi baloso Olive apesi ngombe Olive même bango bozwa pondu apesi 500 000 to 700 na mutu moko o eza salaire na été o tanga sala kanzonzinga tamusa kei bo excusez za terme to benga nyama la kombola tamusu balali e ofele po ba pesi ka rôle ya solo na mais je te dis vrai oh ndeko langa mama na ngai zela ba producteur ba bongo na lobby donc ba producteur musu ba lika ba acteur ba actrice comédienne na makembe na makembe et le ba prophète ngefa na makembe c'est peut-être ma bête makembe ofele apesi rôle pas que de l'autre côté yo moni tendeke bazawana okotuna ngate belé basali ba site YouTube pourquoi parce que ils sont profitables la barote okokende boy osali la mutu 5 nini tableau apesi yo $20 na makembe oh ndeko bango bako kutune ba okende ndeko mitika ezate ya producteur abengi bango mais je te dis vrai ngala mona makambo la salongo na mona yango la salongo bango be bazokende kotika omone l'atelier yango prophète Chebwe donc beti boy sabala akwa ici producteur pour la nini ya gagner akomi ko étouffer baninga mosusu pe kutu mobali wana za akomi nanu ya yete masaba niko sa grâce à keba na jolanga ni nango na yeko boke te la jolanga donc na yebiso ke bande de bandumba organisée na mibali na basi OK mais maman c'est comme le pour le bonheur stimuler un peu pour micro na internet ozomuna ba ndeko na biso ya ba comédien na basi donc tout à les mythos aka mobali kingani mobali katiki bosina poto kaka mais non pourquoi viwana na yebiso ke viwana yango yonde balingi ba pesa ba congolais o moni ngai na telemela kabutu moyi pona za mwasi je ne peux pas la tozani nizo sala ezaka ko tulate nizo sala biso ezali oboni ezo sala oboni ndenge to saboya mwasi mi ebakate grâce na ngai mwasi olele ko na loba to côté la matière à mwasi
je me suis lukanga tozwa peza temps parce que ezali matière moko oyo mutu se facha litoyi moi ça atanga ka bible ta la création na été basali mobali na putulu basouffler la narine mobali a telemi mais pas basala moi est-ce que nzamba za yeka la formule là ta ko salango malobi non pona kesenisa moi sina mobali alalisi mobali pongi azui mokuwa la femme c'est la spiritualité moi c'est ça sacré moi c'est fort mon nzamba sala ki ye asala ki ye po aya azala aide semblable ya mobali parce que mobali azala ki na mutu akoyi ko aider te yango moni akie plus loin la Bible koloba que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Quand tu trouves une femme tant on est aux moi si oza bonheur mais tala basi à théâtre est-ce que besoin de dégager bonheur ba femme insensée ba femme ya kosenga ba femme ya miyibi ba femme ya lokoso yo za na métier moko eza noble ndeko langa toute la nigérienne to boite bandumba bazali mais tala bango lelo na lobi ya metola quand vous avez l'Afrique d'ici na kutana mo sala face à face de la Cape Town moi na mo sala sala que États-Unis nini et le commissaire célèbre ba futa kaye a sala ba publicité bango la ba Messi baki ko sala publicité l'Afrique d'ici bazo comme na niveau la ndeni ba check crédibilité alobi musala oyo ngala zo sala eza métier noble il faut ba respecter nga na sala ba garde fou nga je peux avoir mes sentiments na ko linga mobali mais na organiser yango ndenge ni na kolingela mobali na ngawa la est-ce que ça la mobali faut tout le monde aye ko c'est ça la mobali il faut que mibali yango pe maman c'est mibali ya bato bazo lungwa na poto na pe mibali yango pe ya poto atiki na poto moi sina bana aye abali comédienne abali oye basala rabongo poani po ba yebi ke moto aye ko sala kibula organiser na kata télévision na la bien kasi biso ba océan bonnet to fande boy ezala mbongo ya côté gauche babengaka biso te poto zo yango mais est-ce que ngala sala mbongo ngala muta nzala peza boya ko sakala te mais naza crédible parce que na lobby j'ai mon Dieu qui est riche en tout je ne peux pas manquer à manger na ko yebse nzambe ti m'a promis que je dois manger akofungola nga manini sala lola ndeko boka la poto atindelinga $30 je dis directement merci tant on a kozwa yango ezali pona lia mais sikoyo mutu musu ndenga za na salama ya ye nature akotika la ko changer te bête t'acheter c'est comme bato ya bongo bazo eza lokola makambo ba Denise ba osala soki Denise attaque première dame ndenge yo lobi bongo très bien dame nabino soki azalaki mwasi malamu oyo azala simbisi ya bo mama elle ne peut pas faire ça est-ce que mutu musu azate pas que le kopesa ki nani Denise biloko est-ce faut que nga moko la bima sur le terrain est-ce faut que nga moko la bina kande mama ako amo bini yana ebisi oh zo chance ko mona Denise bila oh maman maja na ebiso Denise ako bina mais tout le monde a kamoye maman présidente loko la soif facile la tête maman ko dans c'est tout oyo fallait abetaki nzembo tout babini kata bakati miziki bacheli bango zaiko mais ala nde batumule ko tumula te loko bacheli match batwateli oyo mama mokonzi tope yeki na esengo quand même mais na lobi esengo tango bino bolobi sécurité za na mboka ndeko nanga ki trompe ki mobali na ngai a détecté couvre-feu na pays mais bango de bakolo pays Congo te bango de première institution te ndeko nanga balobi femme sage bâtit sa maison hein insensé les renverse siko la base na mi baleto tia za la place ni moi c'est alota oh yeli nde bomengo aye ko soutenir mobali alors cela veut dire Félix a un morceau dire nda kuna ye pourquoi parce que ngandege na sabwe mobali na ngalobi insécurité za na mboka barwande bakoti baza ko bundisa biso alors ngala za na mokolo boso ataba na biso 20 ans ko bisa bango peu importe bale la fali pour ba pesa ka hypothèse c'est nos enfants qui ont réclamé fali mais fali ngo bo réclamer ya pamba te mbongo bo pesi fali za mbongo bo futa ba enseignant te mbongo bo pesi fali eza mbongo te na ba pays au social et vandi mama to le belaka social ko social et vandi ba pesi bango ba mbongo lettre na ba poto to ebité mais ba ko futa ta msumu na 500 n'a estimé maman $1000 maman a na 5 à se retrouver azo salate ma se retrouver là-bas 5 là à côté de la paix moi famille sur la Kinshasa moi quelque chose na compte ban mais yé on a soit 200,000 on peut c'est un individu pour y a 4 millions que tout bana bilo ba sepeli merci beaucoup aza chrétien bana na ba sepeli siko bana oyo zo kamba ya mboka mais chaque année tout le monde a maman ni maman autrement appelé maman Olive Lembe a sopaka ba don ba tomate ba ndunda ba pondu o mais abukaka kuna na abukaka ya sopana asko wa kasi apanza kango na machine ko kitala banda kwa ba Congo to na mabuma ba Congo lelo so ba kolia ba ko kasi ya kana wenze po biloko na lobi muta ko sala commerce ya aza femme commerçante hein
na yebisaka bino ke na bimbongo ya feuillage o ba pesa kola soki péage ezaka ya nani ya mama na ye ba biso ko mona ba kanga ba pesa makango ya mama na ye o ko mona ndeto ko tambusa mboka na ndeko langa ko tumola kanga te na biloko ba basi wala tangela nga makamusu to lobaka tango lo banga bo sala nga motia parce que moi je suis une femme je ne peux pas ko sakala batu na lobi Olive na 18 ans pouvoir Olive azaka na bata théâtre akabela ka bango omoni congolais na congolaise place mutu ezate mutu wana na shit na bango bolingi ba epole banga komi ko pesa biloko ba pesa bino ya bien na sima mikolo bakufi misusu bakoma na ba masque de vieillesse batula balinga ka bango te po biloko bozolia ba sens la ngote yango boni bakomi makembese ba ko bota bana ya mibali comité misusu bazui ménopause précoce pour la nini il faut amela ka ba pilile pour la nini aboyi nokite azo ka bazemi ya ko bota tile lota mususu azaka na ndaka baboti azobimba pete bazolaka bango pe mituka bazopesa bango te oyakanga basi bapesa kinga lobi la tongo turi ezaki mal compris mais ça c'est quelle base ya mutu bokomi si batu ba grand prêtre o baza ba grand prêtre te bokomi si batu ba bosse o baza ba bosse te donc lolombo moko impossible c'est quand mutu aboni oko benga yebo tala ndie lokola bedashu balani bapesa bokonzi ezali ba congolais koboka boke abedashu patron bogose patron alali bango wana ebele kaka la kibogosa la pe atiki bango jelo eloko te ozomona alors mutu mopaya ko respecter mona mboka ndenge ni yosala ba potentialité na lobi art ko blaguer nango te ina ezali bato batangi art ba bodo ba elombe moni théâtre et koko comme c'est juriste yo ko mona ce théâtre c'est le kapamba cela veut dire qu'il faut réceptionner quelque chose mutu fozala na tarif na autant producteur aye azobango yo mona elombe la banzonzi parce que asenga kambango ekoki mutu faut payer sa valeur na on eloko lo sala mais comme le kola zoba publicité nyonso on komona ba américain tango ba osala publicité la bango topé bandeko la ba nigérien tango ba osala publicité la bango ozo comprendre que bazolo ba mingi mais oya biso mona comme mwana lia do bazo ko bini sabisa ta ba publicité ba miliki ata ya biloko lo so mike bani il faut mona ke moto akokata mais comment on peut blaguer avec les Congolais biso tozolé sa monde c'est ça méchanceté na ngai naza ko critiquer bango pour la ni bazwa sens ya bomoto boza utile boza na métier noble bakoye ko sakala na yo te mutu boko kabela ko 500 okoyo boko kabela mutu 500 vraiment ezo pesa pasi mingi mais tobi to kokata hémorragie au kalate to kokata yango ndeko langa to kokata hémorragie etamboli ya lokuta ya ko blaguer bo social yango bango bapesika ba théâtre ba olia la bana ba entourage les restes à vie na tocha na capitale tozali 14 millions ce que tocha na Congo toza plus de 91 millions d'habitants na minyembo o batekeli ba rwandais bato bakufi kuna bakapesa edité bakapesa edité ye Denise akoka oke minyembo ete yo pesika bisika pasi olobi bien basi ya basoda balembo ko kala depuis mobuta kufa vile bango zaki be bande ko so pièce tant mobuta zaki Kabila ya coloniser bango na bombu kotinda bango ko bomaka kotinda bango yiba Félix aye même na idéologie apesa bango cop parce que blessé de guerre wapi bango bakoma soda akota ka bar na tenite soda akata likolo akoya na beki akobeta mutu na beki na yepa sengelo onga la kufa na kimboka est-ce que bakoy ko encadrer bango te Denise a sa fondation na ya batu ba bosono asali sa bango lelo Eliezer akomi ko sengela batu mboko musala ya Denise ni na Kabila ni ye Eliezer azora 13000 akwa pesa batu mboko te be bosolo yazo senga ba mboko lelo 13000 azora basombela Eliezer biki basombela Eliezer linette basombela kaye veste basombela kaye carburant basombela kaye jeep 13000 wana ye boka ko teka ta pesa batu aosela na futele ba congolais la mito ba congolais ali lisusu boli moyi bibo konde kolanga tala mboka ndenge bebi na bato ya lolenge obo ebongo bilo bokumisa ye bakosa o Robert Abeli ndeko langa lokuta na Congo ya Robert Abeli bilo bolingi Robert akufa la mort naturelle Robert abomi na bato la minyembo Robert abomi ba congolais bilo bolukele nzamba belisa ye tala incapacité ya parti ya IDPS ko za la pouvoir ndeko za mawa. Vraiment merci maman Sion to commune na souka émission somme kolomo le poto ebi to na rendez-vous ya des journalistes hein? Ah oui. Et on a opinion des journalistes tout comme vraiment na souka émission la le ballon souka okokolo ba Congo ba ninyo so skola de biso vraiment ba congolais merci na bino pambate lokola nzambe abateli biso pe na ndimbe to traverser la ville 2021 ta ko souffrance ta ko passer nzambe alola batela mende ko langa boyebi ke ba tumbi résistance moko la bato IDPS Nova résistance Nova OK oui Nova batumbi pe na mafuta bo babwakeli la bato ya Félix Etchilombo
tout le monde bisika droit et monanité to l'action on habite en deux qui poto c'est là-bas interpeller bango mais tout le monde était wana bakangete tango biso to kozongisa bakoloba ete tozali bato mabe mais ba peuple congolais bande ko biso bolinga biso o bolanda biso la plus claire vraiment na senga rabio na lobi lisungi pourquoi te lobaka lisungi wana eza pe côté la ba poche na biso te eza poto zo ba première nécessité to c'est la bilo musalo bilo boza sans ça ko ya kozonga on vous maltraite en Europe on dit la changer kala vi bozo vivre sur malamu te mais tellement mboka la bilo za la solo yang pa moye bozonga ezalite naza ko senga la bilo na 2021 to zokota Toki Misa Félix à la Congo, Toki Misa Kabila à la Congo, de père Goma ezokende kolanga boyo kiteke ba kwande basi ba pusani Goma ezokende China rabo gangster azotambola azako kende ba pekisa ke me yake aosala piu ayeke chassa piu ake Corée po ake China po ake po asa eloko Goma yango la peli okende Monsieur Félix akaba mabele pa yafa na bokonzele sata ba kipete mais ngana yebisi bilo congolais lokwa to yaka ko fungola bilo miso ba obolinga biso bobenga biso na nzela grâce tumba nyoso boko pesa ekomela biso poto za la ba première nécessité to koti 2021 prophétie ya Fumukimbangu ekokisama nzambe alola batela. Merci beaucoup na maman Océan. Merci pour la baladine sur Plus Clair Télévision. Na ba onyo sur lequel va ko hotel sur mokolo mondelo. Pour continuer toujours na ko s'abonner puis ko renouveler toujours confiance na Plus Clair Télévision. Ba meilleur vœu na binonyo so ba abonner Plus Clair Télévision. Ba meilleur vœu na ba batunyo so linga grâce tumba ba so linga Joël Kombe Popola Yombe to Joël Gona ba meilleur vœu na bino. Pourquoi pas aussi ba meilleur vœu na ba client nyonso ya Afrique Service Logistique ba meilleur vœu na bino ba bon client na biso. Ba bon client peu fidèle Afrique Service Logistique ba meilleur vena bino to moni boss Sondo meilleur vena yo Kin Sport meilleur vœu na yo pourquoi pas aussi à mon boss Trésor Céleste meilleur vœu na yo pepe na bakongoma nyonso soyez toujours branchés sur Plus Clair Télévision moi grâce à aujourd'hui boss sango ya yo atinde la pepe meilleur vœu. Bon, ce trésor céleste, Oyoki, Mouala Pembe, Oyoki, maman Océan, Escolo, Bataka, moi ensemble, moi, ma cano, ce côté, et ça, maman Océan qui toko ma casse. Bon, ce trésor, n'a pas dit que aussi, Koyoka, Mbela et maman Océan, et Baladio sur Plus Clair Télévision. Moi, grâce à toi, je vous aime et au prochain numéro.